Okombo ya Tata, pe ya Mwana, pe ya Elimo Santo. Amen. Nzambe Tata wa biso, tokumisi yo, pe totondi yo botondi. Po ya mambi malamu, osaleli biso. Na bopesi biso mateya, na nzela alinaka liye, catéchèse à père directeur. Po ya malamu mana maso tozwi, tokoki kokanga mitema te, pe minoko mia biso te, po ya bolobi merci. Bongo awa toyoki yo, otei biso, olakisi biso mae tosengeli koyeba, po etali likabo ya bwanya, ya mayele, pe ya malako, osalisa biso po ete tokokisa mango. Tokokisa mango na bomoi bwa biso, po te bomoi bwa biso bosepelisa yo Nzambe. Nzambi yo okeli biso po ya yo, po ya kokumisa yo, kosalela yo pe komemia yo. Benisa bomoi bwa biso, pe bobenisi boye, bosalisa biso na makambo maso tokosala. Na manaka ndenge na ndenge tokani kolekisa na bomoi bwa biso. Salisa biso mokonzi to tuta libaku te, kasi totambola se na nzela ya mwinda. Mwinda moye Elimo Santo apelisi, po te tomona yo Nzambe, pe toyeba kosalisa na kati na biso na biso. Tomibonzi yo maboko mayo, yo moko okamba bomoi bwa biso. Mama Mosantu, Mama Santu Maria, tosengi bolobeli bwa yo, po ya biso bana bayo. Ndenge osengaki na libala ya Kana, sengela biso esengo, ata kopasi ezali. Sengela biso boboto, ata kopasi ezali. Sengela biso libiki ya nzoto pe ya molimo. Kotika biso te Mama Santu Maria, zipa moko moko ya biso, na manto ya yo ya ngolu, na manto ya yo ya bomama. Tozwa bolamu bwa mwana wa yo Yesu Kristu na kati ya bomoi bwa biso. Maria losako tondi gracia, mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso. Abenisi pe Yesu mwana wa yo. Santa Maria, mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumuki, sikawa pe otango ya liwali ya biso. Amen. Okombo ya Tata, pe ya Mwana, pe ya Elimo Santo. Amen.